Hello, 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 hello la famille ya Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe. Kaka ndenge nayebisaka bino bandeko na ngai, napesi bino bambote, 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 bambote. Nayebi ke bisika bozali boza malamu. Nzambe alola na likolo vraiment azobatela, ndenge abateli nga azobatela pe bino bandeko na nga. Vraiment sans plus tarder, oyo nano s'abonner na chaîne ya mwana bato ya Nzambe te Mimi Selunga, s'abonner, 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 commenter, liker vidéo, partager vidéo bandeko, esalanga ba bien makasi. Hein, bo partageaka ba vidéo bandeko na ngai, bo partageaka ba vidéo mokili eke mabe. Hein, bopesa biso chance, biso tozoya na un plus. Toya koteya bino makambo malamu, ko ba conseil ya malamu, mais bolingi kotala te, bolingi kopartage te, bolingi tout le temps kaka eyindi e balobi boye bakangi ndoki. Non bandeko, mokili etambola mabe. Bopartageaka ba video ya bandeko na bino, po topanza sango ya Nkolo Yesu Masiya, ekosala biso ba bien. Tozovivre na ba conseil bandeko na nga. Nayeli bino kaka conseil ya moke, ndenge namemelaka bino tout le temps ba conseil. Nga ndeko na bino Mimi Selunga, ndenge nayaka na ba analyse na nga, na ba analyse nayaka na actualité, nayaka soki actualité wana ebeti nga motema, nalobi ke namoni eloko moko eza wana, faut vraiment naya na conseiller, naya kopesa mwa mateya na ngai ya pete. Nakoya soki mpe namoni na banalité na nga yango, nakoya na nga te. Mais bandeko na ngai, oyo eza très important eza ke tosimba na bokebi. Mokili vraiment ezotambola mabe. Lelo nayebetela bino lisolo ya bakamarade mibale oyo bazalaka vraiment bakamarade, bawumela na kikamarade na bango, bapartagea bamoment difficile, bapartagea bamoment ya malamu, bapartagea bamoment moko difficile vraiment na ndeko. Bazalaka bandeko mibale. Bandeko, lisolo euti mosika makasi, babetelaki ngai yango, ngai mpe naye kobetela bandeko na ngai mpo tofongola misu, toyeba banani baza zingazinga na biso, toyeba ndenge nini okoki kodétecter même camarade na yo, même mutu na yo, même ndeko na yo. Okoki kodétecter ye ke aza vrai pa na yo ou aza faux pa na yo. Na omemela bino mwa bastratégie mike oyo nakolinga nalakisa bino bandeko na nga, mpo na koyeba ke ozovivre na moto ya mabe, esengeli kosala ndenge nini, bastratégie nini esengeli tosala. Tokende nao na lisolo oyo nalingi nabetela bino na pokwa ya lelo. Bandeko na nga, vraiment mokili etambola mabe makasi, mokili ezotambola mabe. Ndeko mwasi bazala na camarade na ye, bawumeli ntango molai, bazalaka bakamarade donc basaliki jeune fille na bango ensemble, baklasse na bango ensemble, batangi nzela moko, basaliki jeune fille na bango nzela moko, bapartage mpena bamoment moko terrible, bamoment ya mawa, ya pasi makasi. Bandeko na ngai, ndenge ndeko abeteli nga lisolo, ndenge ezali ya ndeko moko mpe esalami na oyo abeteli nga lisolo te, mais ye mpe ayebi bato wana mabetelaki nga. Bino bato boza na baréseaux sociaux, bozopanza sango, mama Mimi, meka nano koloba mwa eloko oyo, parce que bato ebele koza na motu moko mibale baza distrait, bazoyeba ndenge nini te bakoki kozala na motu moko oyo eza ke azozala na azalaka na yo mpenza, aza faux, aza faux pa na yo, okoki koyeba ye ndenge nini? Bandeko, bandeko mibale kaka nde nalobi, nazobandela, bazalaki kotambola bango mibale, bakoli bomwana, batangi baklasi ti donc kokabwana na bango ezalaki mpasi. Bazali na bango mpe bato ya famille riche te, bazali na bango bato ya famille moko vraiment kaka bango mibale, bafamille kaka donc ya normal. Bandeko na biso, ntango bakolaki, moko asalaki nzela na ye, abalaki, mosusu ayaki kosala baklasse na ye kaka ndenge ezalaka. Asali baklasse, asali baklasse, eye kokóma na ntango boye mpe aye kobala. Ntango aye kobala, mobali na ye bawumelaki mingi te, mobali aye kokufa. Ntango camarade na ye wana aye komona ke mobali na ye akufi. Esali ye pasi, alobi, Ah ndeko na nga, obali nga nasepelaki make nga nabalaka liboso na yo, mais yo tango obali pe natikaki yo na betidi na ozo tanga, tango oye kobala nasepelaki, mais sikoyo nde mobali na yo akufi omoni ndenge nini ozonga na ndako ya baboti na yo, tala kaka makambo esalami na ba Afrique, ozonga na ndako ya baboti na yo obe ndenge nini? Ndeko alobi te moyen nazonga na ndako ya baboti na nga eza te. Moyen nazonga na ndako ya baboti na nga vraiment eza te. Tala kaka nakoli deja, naza pe ndeko na mokolo, na yaya mokolo, kokefanda na baleki deja namesanaki su na vie wana te. Nakomaki deja moto moko ke naza independant, nazosala makambo na nga nga moko. Sikoyo nakende liso abi bongo sikoyo na moment oyo position pe ya malonga eza te, mosala eza te, atekaka te, donc libala na kaka kobala bawumelaki vraiment te na mobali, basala ye ba mbula ebele te na ndenge mobali akufaki. Sikoyo ndeko wana mwasi oyo azalaka camarade na ye kaka bakola na ye hein, aye ko to surnommer bango ata ba kombo donc po e faciliter biso, Sophie abalaka kala. Mamie aye kobala après mamie nde mutu akufelaki mobali siko tango Sophie amoni bongo mamie ayebisi ye ke ah en tout cas na okoka te ko vivre so na ba ndeko na nga na ba mama kote moko nalalaka na salon respecte malamu naluka kaka esika moko na kokende na ngai esa eloko te naza na nga pe na mwana te mobali atikaki ye na mwana te Ndeko na biso Sophie ayebisi ye, ah ndeko na nga, tala ndenge tobanda ba parcours, totambola, tolia, tomela, tosala makambo elongo. C'est mieux oya pa na nga tofanda, nasola na mobali na ngai, mobali na nga pe asololaka ne bien, azalaka na ye pe bien, tokozala na biso malamu. Ndeko na biso wana pe aye kondima, alobi problème te, solola na mobali na yo, soki omoni kutu yo oza camarade na nga, toza ba age moko, soki kutu yo ozui na yo nga tofanda, nayebi ke nao bima na nga tongo nao ke luka eza nde, nde mosusu, mais pa ba ndeko respect esilaka. Soki oza nango te, tala kaka biso ba, ba, ba ndeko na biso donc ba mabota ezalaka bongo. Ndeko na biso pe Sophie asololi na mobali na ye, mobali epai ye kondima atiki alobi te problème eza te aza camarade na yo bobanda bomwana nayebi bino relation ewumeli mpo na nini te tosunga moninga na ntango ya pasi basunga ndeko mwasi na ntango ya pasi ndeko, so, ndeko mami ayebaki kokende na ndako ya ndeko na biso Sophie ntango bakomi kofanda na ndako mona ndeko na biso Sophie bakomi kovivre bakomi kovivre bakomi kovivre ezalaki mpena très bien ezalaki nyonso malamu ezalaki mpenza bien mais eyaki kokoma na temps moko eh, mami aye kozwa mosala ntango mami aye kozwa mosala donc agalere bandeko mais tellement azalaki mwasi moko atanga atangi Libala esimbaki te alobaki azonga na betide abanda osala mwa makambo mike mike nzambe pe ya mawa asalaka bikamwa na ye ndeko mwasi ayaki kozwa mosala esika moko ya malamu ntango azwi mosala esika ya malamu esalaki ke ndeko na biso ya mwasi akoma pe donc na ba moyen na ye aye kosengela ndeko na biso Sophie alobi ah ndeko na nga vraiment tala kaka mosala nazwi ezofuta donc ça va vraiment naomona ça va ndenge bozwaki nga na ndako na bino nasepelaki nzambe apambola yo mais fo naluka ata ndako taka na age nakomi nango nafandaka boye eza malamu te malamu nazwa ndako mais en tout cas tozalaka bien nde tozalaka Ndeko na biso pe ma Sophie asepelaki abi nasepeli ndenge mosala mpenza bo antuka Nzambe asunga yo tokobanda komonana koluka ndako esika mosika mosika te tozwa kaka toluka kaka ndako kaka na milieu na biso kaka awa basimbi koluka ndako na ndeko na biso mami na ndeko na biso Sophie ndeko na biso Sophie aede ye aide ndeko na biso aide ye vraiment basali ye bazwi mpe ndako bakote wana mpo balinganaki mingi Depuis bomwana balinganaki mingi. Ndeko alingaki kotika ndeko na biso ta molayi te. Balinganaki vraiment makasi. Bolingo ezalaki tellement makasi, balingaki kokabwana te. Alobi oza camarade na nga, meme kolia, meme kutu komela, meme kozanga, meme kozala nango te, meme kutu nzala, tokolala esika moko, tokolia ata kutu tokolia bikedi yo na nga po bolingo na biso eza ya bomwana. Bolingo na biso eza ya bomwana. Kaka ndenge pe ba ndeko balobaka, camarade ya bomwana elekaka tango mosusu ki bondeko. Ba ndeko, tozokende na lisolo. Mais. Tellement motema ya moto eza sanduku moya kofongola eza te esika nde tozokende toyoka lisolo en tout cas ba surprise ezali. Ndeko mpe azwi ndako, akomi mpe kovivre mpe bakote wana. Ndeko ere moko akendaka pa Sophie, ere moko mpe Sophie aye mpe pa na ye. Donc ezalaki tellement kitoko kitoko, bazali mpe akodévelopper bien. Na mawa Nzambe, lokola Nzambe atiaka, azalaka Nzambe ya mawa. En tout cas mami azwaki mosala na esika ya malamu, kaka esika na nde kosala. Mami vraiment bakomi kofuta kitoko. Mami bamatisi ye na promotion, akomi chef na mosala wana. Ntango mami akomi chef na mosala wana, bandeko, eye kosala ke babandi kosola na ndeko na ye, do ndeko na camarade ne mpe Sophie azomona ndenge mami azodévelopper. Ezalaki na ebandeli, ezalaki bien. Mami mpe alobi: "Ndeko na camarade na nga, nakotika kaka boye te, nakoki kotika yo boye te. Nga faut nasala tout yo mpe okɔta na mosala. Kofandelaka te ke ofandaka na ndako, papa ake koluka. Eza malamu yo mpe oyeba mpe koluka. Lokola nga naza na esika na nakomi chef, tala kaka yo oza yanga, yo mpe faut kende okóma mpe travailleur na kolukela yo place." Basololi mpe bien. Ndeko Sophie mpe abie kosala bien. "Mobali na nga mpe tosololi, alobi ya solo vraiment soki okolukela nga mosala, esala nga bien. Tala kaka yo ndeko na nga, boye na boye na boye, oyo aza na mama na cuisine akufa nzala te." Ndeko mami ayebaki kolukela ndeko na biso Sophie mosala, apesi ye mosala mpo balinganaki tellement makasi, alingaki ye vraiment makasi. Ntango ndeko na biso Sophie akomi na mosala, bakomi kodévelopper, kodévelopper, kodévelopper. Or que ndeko na biso sikoyo mami aza motu mpenza ya bilobaloba ebele te, aza motu wana te eke ya komikumbisa kumbisa ya komi. Donc réalité oyo Sophie akende kokuta na mosala, amoni magi ayokaki na ye ke mami batia ye chef, ye akanisaki yango kaka chef moko ya bongobongo, mpo mami mpe ayebisaki ye kaka. Donc omoni bato bazalaka na bango, balingaka na bango komikumbisa te kua. Eza na bato mosusu alingaka mpe akobeta mpenza toloke ye nga boye. Omona na niveau kuta aza nango na lisolo azobeta, lisolo azobeta eleka même na niveau oyo batia ye. Mais eza na bato mosusu niveau eza likolo, mais ntango aobetela lisolo, aominimiser na ye, azokose minimiser, azozwa yango kaka normal kaka. Mais eza na bato mosusu na niveau aza nango na masolo aobetela, do masolo eza sikoyo ya milai makasi. Niveau sikoyo, ntango otala niveau yango ya masolo abetela yanga, aana ebongo te. Sikoyo ndeko nyonso mami azalaki motu moko amikitisa vraiment makasi. Mari ndenge azalaki wana, abatiaki ye mpena na esika moko ya bien. Ntango asali lisusu mwa ba 5 mois, ba 6 mois, baye konommer ye lisusu esika lisusu ya likolo makasi. Wana ndeko na biso Sophie na kati ya mosala, bapesi ye mosala. Ndeko na biso mami azo ndenge ezalaka kaka ye chef, yo camarade ya chef, atiaki mpe ndeko na biso esika malamu, azozwa mpe bambongo ne ya malamu. Mais lokola motema ya moto eza sanduku etonda na makambo, diable oyo balobi Yuda aliaki na Yesu, amelaki na Yesu, matekaki Yesu. Bandeko, bayeba koteka biso ekozala bato misusu te o, kaka bato tolia tomelaka na bango, kaka bato tozalaka na bango, kaka bato oyo tosungaka bango, wana nde bakomaka binemi na biso. Bandeko na nga, ndeko na biso Sophie akomi kokota motema mabe epai ya ndeko na ye mami. Akomi kolandela, akomi kolandela, akomi kolandela, akomi kolandela. Esalaki ka ye koyeba chef supérieur oyo ya mami. Azwi contact, ndeko Sophie azwi contact ya chef ya mami oyo aza mpena chef mpenza, aleki bachef nyonso ya mosala. Azwi contact ye mpe lokola bayebi asalaka kuna, bakomi mpe aire moko mpe ndenge ezalaka kaka baréunion banini, chef mpe baprésenter, ayebi ke mami aya mpe na ndeko na ye moko kuna, bayebaki baa bandeko. Mami aza na ndeko na ye moko Sophie. Sophie mpe azotravailler na ye bien. Ndenge kaka ya koyebana bongo, azwa numero ya chef. Bandeko, mokolo mosusu abenga chef, abandi kokosela mami makambo, abandi koloba n'importe quoi mpo na mami, mpo esika batiaki mami ezalaki esika moko ya bien. Ndeko na biso akomi kokosela mami makambo. Chef, ndenge bachef ba misusu mpe bazala mayele, azotala soki akomi koanalyse me ndeko oyo amemi ndeko na ye na mosala na makambo oyo nyonso alobi, soki ndeko na ye aza bongo, me pourquoi ye aya kolobela yango ngai? Mwana mwasi abundi mingi mpo amema ndeko ne na mosala, place kuta ezalaki vraiment ya ye te, me totie ye mpo ndenge tozala na consideration ya mami. Sikoyo ndenge nini Sophie abanda koya koloba makambo ya boye mpo na ndeko na ye mami? Chef asepelaki nango te, malobaki na eloko te, abi merci, nayoki makambo oyo olobi na nga, nakolandela yango. O oh, chef, landelaka, kokomona, okomona, okomona. Akoselaki vraiment mami makambo, akoselaki mami makambo à partir ya mosala, makambo oyo mami asalaka te. Ndeko Sophie ayebaki na kokosela yango mami, epesaki mpasi. Chef azali na maîtrise, akomaki koluka alandela mami asalaka boye, atalaka nde nini mami azokoévoluer na mosala, me azokuta mpe makambo oyo mwana mwasi wana alobaki, azokuta yango mpe te, azokuta yango te. Bandeko, eye kosala bongo, chef ye moko mbala mosusu abengisa mami, abandi koexpliquer mami: tala makambo, tala makambo, tala makambo, tala makambo, ndeko na aza mpe ndeko na yo te, aza ndeko na ngai, aza boye na boye. Mami afandi, makambo oyo chef ayebisaki, abi tosala yango na ndenge ya mayele, tokokanga ye kaka. Bakomi kovivre, bakomi kovivre. Mami ye moko, chef aye kozwa monde ya lelo ekóma mabe. Bandeko, tokeba. Chef azwi masolo nyonso basololaka na Sophie, agrave, ayebisi mami: yaka. Ayaki lisusu: tala masolo tosololi. Chef ayokisi mami, epesaki mami pasi, epesaki mami pasi. Na moment oyo mami azoyeba te asala ndenge nini. Eske alongola ye na mosala? Eske abengana ye? Bakanga na binemi, azotala mpe bawuti mosika, azocomprendre ndeko na ye te. Pourquoi akoki kosala makambo ya boye? Mpo na nini akoki kosala nga boye? Ndeko abeteli nga lisolo, alobi antuka ezosala ndeko pasi na ntina moment oyo Sophie aosala kuna, me mami azokoyeba te. En plus mami aza mwasi moko aza vraiment moto ya bilobela lobela te, aza mwasi moko mpe aza pena na maîtrise ebele. Azoyeba te mage mikolo afandi na makambo yango, me azoyeba te asala ndenge nini. Yango wana abetelaki camarade lisolo. Camarade wana mpe tosolaka mpe abetelinga mpe lisolo, alingaki asenga mwa conseil epa na nga: mama Mimi, eske yo sikoyo na biloko ya boye ekomeli yo, okosala ndenge nini? Ezalaki kaka entre biso mibale. Abi okosala ndenge nini eloko oyo soki ekomeli yo? Camarade oyo olingi na motema, okomisa ndeko lelo, camarade yango nzoka azalaka ne jalouse, nzoka azalaka ne complexe, nzoka azalaka ne motema mabe. Bandeko, même nga moko esalaki nga équation. Ngai bi Nzambe na likambo ya boye, ozotala kaka ebomeseni. Omoni biso bato tozala na sentiment, basentiment moko tozalaka nango. Omonaka nde bomeseni, bosali vie ensemble, ozotala mpe yo moto otie ye na mosala, olongola ye, ezopesa Sophie pa, e, mami pasi. Me makambo oyo Sophie azosala, ayebi yango te ke mami esi ayebi yango. Azoya mpe na ndako ya mami, bagentil ebele ba, donc mami azokamwa, eza ye kaka na motema, etikali ye na motema, azokamwa. Sikoyo azoyeba te abimisela yango ndenge nini. Ere moko soki alingi afandisa ye aloba, motema ezoboya, azokoka te. Me ntango azotala gentillesse ya ndeko na biso na nkombo ya Sophie, ndenge azoya, ndenge azolinga bana na ye, ndenge azolakisa ye bolingo, me nzoka nde soki ezalaki likambo moko ke ya ba tandroid oyo te. Ndeko na biso mami alingaki kondima te, alingaki ndimela chef te, alingaki kanisa kaka chef alingi ndeko na ye Sophie te. Mais lokola tokomi na monde android, ndeko euh, chef ntango abetaka lisolo na monoko amonaka mami aondima te, abi problème te na oyelo ba preuve. Sophie mpe alalaka te, ayaka kaka aolobaka makambo mabe, so ando obeta masolo ya mabe na ya lokuta mpo na Sophie, chef aondima te. Na ndenge chef agrava ye, chef akamati acentre banini pa Sophie. Sophie aza na bepreuve mais azoyeba te, ezosala ye mpasi. Na comprendre Sophie aza moto ya basentiment nanu, me nakoteya mama moko oza nao na basentiment. Bandeko na nga, tolongola sentiment. Mutu soki alingi yo te, alingi yo te. Mutu soki alobi aboma yo na moment, na seconde akoboma yo meme. Donc yo sikoyo moto ozosalela sentiment, yo moto ozokele bamawa moko ya sentiment, yo moto okokende perdante, yo moto okoperdre. Bacamarade ya bongo baza ebele, meme na bamabota bato wana baza. Bandeko na nga, eza mpena pasi. Yango nga nalobaka, omoni tokozala nde bato balobaka o e, toyebi lingalo, bato mingi baloba yango mpo oyeba camarade na yo na ntango ya pasi, mpo oyeba motu na yo vraiment, fo oyeba motu na yo na ntango ya pasi. Bayebaka motu no na ntango ya bisengo te. Me mpo na nga, soki natali oyo na ngambo mosusu, wi, ekozala nango bongo. Me soki natali na ngambo mosusu, bandeko na nga, mpo na nga, mpo oyeba motu aza ya yo, fo na ntango ya bisengo. Omoni, na ntango ya bisengo, bandeko na nga, ntango tozalaka mpena na pasi, omona motu mosusu aza na yo mpo ayebi ke aleki yo na mwa makambo, ozopesa ye mwa mawa, azomeka kosunga yo. Sikoyo biso tomonaka bango nde a motu na nga, tika nga te pena na ntango ya pasi. Bandeko, mpo na nga, mpo oyeba motu, mpo oyeba moninga na yo, mpo oyeba ndeko na yo, mpo oyeba vraiment motu alingaka yo, mpo na nga namoni eza na ntango ya bisengo, eza na ntango ya bisengo. Bandeko, eza na moto nyonso te asupportaka brilio brilio babenga yango nini na lingala? Moto nyonso te asupportaka nini, lumière ya moninga, bongenga ya kongenga ya moninga. Eza na moto nyonso te asupportaka kongenga ya moninga. Eza na bato ebele, bandeko, tolia na bango, tomela na bango, tozala na bango bien na bapasi, aosepela no, aozala no. Soki omeki kaka kodévelopper mwa moke, opesi kaka mwa marche mo boye ka liboso, bandeko na nga, epesi mabe. Okoyoka bato bopanzana, bopanzana. Mpo na nini bopanzana? Kaka mpo na motu mo, mpo na mwa bénédiction moko, mpo na mwa eloko moko ya malamu eyelaki yo. Sikoyo bongo tolobango nini? Ke zala na moto na ntango ya pasi, na ntango ya bisengo. Ke bayebaka moninga malamu na ntango ya pasi? Non, mpa na ngai, bandeko, na moi ya lelo, loba na kala, ata mosusu na kala ezalaki bongo, mitema bato ezali na mwa moke malamu. Me na moi ya lelo vraiment, bandeko na nga, mpo na nga, mpo na koyeba motu oyo aza ya yo, mpo ah, ndeko, bandeko na nga, eza na motu nyonso te asepelaka na grâce oyo Nzambe atie motu ye. Nazoyebi biso, ndeko na nga, motu nyonso te oyo aza pene na yo aosepela na grâce moko oyo lelo, lobi ozali moto akolela. Eza na motu nyonso te amelaka champagne na yo nzela moko. Eza na meme kutu eya na bato mosusu balobaka, bato ebele balobaka camarade ya bomwana elekaka bondeko. Me bandeko, wana eza likambo ya grâce. Camarade no ya bomwana, toboyi te koleka bondeko. Bozala na esprit moko, botambola na vision moko, bozala esprit moko, bozala mpe na grâce. Bagrâce eza différent, me ye mpe azala na grâce, mpe azala vraiment ya solo mwana Nzambe. Soki aza mwana Nzambe te, bandeko na nga, omoni ntango moto azwaka, ntango motu Nzambe akomaka kosala, kofongola baporte. Tala ndeko na biso Sophie, azwaki ndeko na biso mpena nani, Mireille, soki nani, mami oyo tosurnommer bakombo. Azwaki ndeko na biso, azwi ye na ndako na bolingo nyonso. Mobali akufi, azosepela, abi Nzambe yaka tofanda. Asungaki ye peti, asungaki ye mpo alingaki moninga kufa te. Akokaki kotika ye na osepela na mpasi na ye, me omoni ke asepelaki na mpasi ya moninga te. Amoni ke te. Aya tofanda ndeko na nga, tobandi bomwana. Me sikoyo ntango moninga azwi, mpo na nini motema mabe ekoti? Ntango moninga azwi, mpo na nini motema mabe ekotaki Sophie? Motema mabe ekoti Sophie mpo na nini bandeko? Yo osungi moninga, oboyaki moninga azala na pasi, moninga ake abali, akufeli mobali, ozwi ye, obwakaki ye te, osaki malamu, bravo na bato bosalaka malamu. Eza na bato ebele bandeko tosalaka, basalaka malamu. Bato mingi omona moto aosala malamu, me kaka na se ya malamu wana osala mabe mpe esalama. Kaka na se ya malamu wana osala, mokolo mosusu yo omekaka kongela moke, akobosana ke ye motu abergeaki yo na ndako, akobosana ke ye motu azwaki agardaki yo na ndako, akobosana yango. Akomi kotala sikoyo benediction na yo, aokoka yango te. Grâce oyo Nzambe atie kati na yo, azokoka yango te. Bandeko, totala mokili ndenge ekende na biso, totala nde mokili ekende emema biso. Bandeko, mokili eke mabe, mokili eke mabe makasi, bandeko na nga. Yango to faire attention na baamitié, na bafamille, partout, kaka na makambo ebele. Moto mosusu toyebi te eske motema Sophie, eske ba eske eza ebele, hein? Eske nakosunga ye? Mpo moto mosusu akoloba ye soki azali motema mabe mpa na ye, bongo asungaki ye nde nini? Ndeko, moto nyonso tako ya liboso na yo azosunga yo nde alingi yo? Non, mosusu eza Nzambe nde atie motu wana na nzela na yo mpo ye nde asunga yo. Alinga yo, alinga yo te, azala motema mabe, azala motema malamu, bandeko, soki Nzambe alobi yo moto okosunga motu wana, okosunga ye. Même ennemi na yo, Nzambe akoki koloba akamata mpenza asunga yo, aya kolongolo na pasi. Okamwa motu moko boloba na ata alingaka yo te, amoni yo mpenza na pasi, aye fala tika yo kufa, aye. Eza nani? Nzambe moto atindi ye, Nzambe moto atindi ye. Bandeko, eza Nzambe moto atindi ye. Donc eza na bato mosusu Nzambe autiliza bango kaka mpo akende kosalela mwana na ye moko bolamu. Sikoyo biso etake na miso ya bato, lokola tozalaka bato ya basentiment, olobi ke non, camarade na nga alingaka nga makasi, camarade na nga aza vraiment ya nga, camarade na nga en tout cas te, nakondima yango te, makambo baoloba mpo na ye eza lokuta. Ok, motema motu eza motema motu, motema ya moto eza sanduku ebomba makambo ebele. Bandeko, meka kaka, meka kaka moto ozalaka pene na yo, moto na yo boliaka bomelaka, ndeko na nga, oyo ayebi mpasi na yo, oyo ayebi souffrance na yo, meka kaka kosala mwa jeu moko, meka kaka kosala mwa jeu. Bandeko, meka kaka, meka kosala ye mwa jeu. Lisolo ndeko mosusu abetelaki nga, bazalaka bien na ndeko moko, bakutanaka esika bakutana, bazalaka bien. Ndeko wana mosusu amema ndeko na ndako na ye, me mosusu wana nano amema ndeko na ndako na ye te. Mokolo ndeko mosusu alobaki ke te, nga mpe nayebi da ndako ya moninga, tika nakende mpe koyeba, nabenga ye mpe na ndako na ngai ya kotala nga ndeko. Mokolo ndeko wana akomaka na ndako ya moninga, biloko amonaka na ndako ya moninga, biloko amonaka, ndeko achangea na miniti moko. Ndeko akoma donc motema mabe, ezolakisa mpenza moto akomi mal à l'aise, moto akomi lokola akomi na bakanda. Ndeko wana alobaki mokolo wana, esika nayaki kocomprendre ke ndeko aza yanga te, parce que nga moko nakenda na ndako na ye, nasepelaka, nasepelaka. Comment expliquer nga nabengi ye na ndako na nga, aya mpe ayeba mpe mpa na nga, namoni attitude ya mutu, omoni bakandani ekóma lokwa moto abeli, moto akomi mbala moko oyo moto ezoswa, oyo libumu ezoswa, oyo boye, oyo lipeka, oyo zolo, oyo monoko ezosala nga ngai. Nyonso wana akomi na baraison, akomi kolukela moninga baraison, akosa kaka oyoka nzoto bien te, mpo motema esepelaki te na biloko oyo akendaki kokuta epai ya moninga. Bandeko, ozalaka na nani? Toliaka na nani? Tomelaka na nani? Nani oyo obetelaka tolo ke ye mpenza même boye kutu oyo lelo nakomi na pasi, na pasi aotiko te, na pasi akotika yo te? Eza na bato mosusu, bandeko na ngai, na pasi mpo eya na bato mosusu balingaka kaka ayoka moninga azwi pasi mpo yaya. Na esengo boye aoya te. Ntango aa na nzoto makasi aoya te. Ntango otambola na bamituka, bandako ya minene, aoya te. Aotalela oka na mosika. Ntango aoyoka kaka kuna ekutu abela kutu babandi bakotela ye, bazwa mbongo nyonso, omona moto wana ye. Ale yo olobi nini ke kutu na ntango ya pasi ayaka vraiment, ntango ayokaki mpena bakotelaka nga, ntango ayokaki mpenza ke nabelaki ayaki. Non, eza motema mabe, motema mabe. Ntango ozalaki nango mpo ani azalaki mpe na yo te. Kaka lelo ntango ayoki yo ke okomi na bapasi, koya kotala moto mosusu na maladi, eza koya koseka moto. Koya kotala moto mosusu ozwi pasi, eza ntango mosusu koya kotyola. Baye kotala yo, ebimi lokola visite, mais eza nango visite te. Baye nde koseka yo. Yango tolobaka te ke bayebaka moninga na ntango ya pasi, bayebaka moninga na ntango ya bisengo. Eza na moto nyonso te akoka kosupporter bénédiction ya moto. Bandeko na nga, misusu bénédiction ya moninga epesaka bango machacha. Moto akomi ka lokola azwi basili, lokola akoti bamemvidi, soki banini oyo babengaka, soki babiloko oyo ekotaka bato, moto akokoka soki otamba tsombokila, hein? Moto akomi lokola batsombokila ebete, moto akomi lokola baobete batonga pan pan pan, e tonga e e omona moto akomi kaka boye, moto akomi kaka boye, moto akomi kaka koningana ningana. Azangi kimia na ndako ya moninga, azangi kimia na babénédiction ya moninga. Tolobaka lisusu te ke bayebaka moninga malamu na ntango ya pasi. O mpo na nga, bandeko, na bamasolo ya boye na moi ya lelo ya Android oyo, ntango mosusu ezalaki na kala, eh? Moninga malamu na ntango ya bisengo, mais mpo lelo, na moi ya lelo, mpo motu abetela bénédiction ya moninga maboko, mpo motu andima bénédiction ya moninga ke te Nzambe asali, baa mingi te, baza mingi te. Bandeko oyo babetaka, babetelaka bénédiction ya baninga maboko, oyo basepelaka na lipamboli ya baninga, baa mingi te. Ebele basepelaka na pasi ya baninga. Omoni, na ntango ya pasi azoya, azomela, azolia na yo. Yo sikoyo lokola oza na savoir te, olobi ye mpenza na ntango ya pasi atikaki nga te. Ndeko, zela sikoyo olobi ozwa, ota soki ozalaka na yo, soki ozalaka na yo, osekaka moninga malamu vraiment. Na moninga wana ya ntango ya bisengo na ntango ya pasi, bango wana nde baninga ya malamu. Moninga malamu azalaka na ntango ya pasi ya besi na yo, azalaki moninga malamu. Ntango mpe ozwi, azaka moninga malamu, azoyela baidées ya kitoko, azoyela yo bamotivation. Ndeko nango, omoni nde okomi boye, sala boye, zongisa boye, kokeba kolinga soki ozonga susu te ndenge ozalaki, kolinga kozonga so ndenge ozalaki te. Mais tala ndeko na biso Sophie, akoti motema mabe na mosala ya moninga. Abosani ye moto ahébergeaki moninga na ndako na ye, abosani afongolelaki moninga baporte, atikelaki moninga cuisine, lia, mela, sakana. Abosani, abosani mpe ke moninga azongiseli ye bolamu. Mpo na nini tozongisanaka mabe? Mpo na nini tosalaka baninga mabe? Moninga mpe azongiseli yo bolamu na atali temps oyo opesaki ye, otie na ndako na ye, atie yo na ndako na ye, olesaki nga, omelisaki nga te. Lelo nga nazwi, nakobosana Sophie te. Tika ngai mpe lelo nakende natia mpe Sophie na esika, Sophie mpe akóma kozwa mpe bambongo. Moninga atia yo na esika, obalukeli ye. Olingi sikoyo nini? Idée ya Sophie eza nini? Idée ya Sophie ezalaki nini, bandeko? Idée na ye mpo na moment oyo baza kaka nanu bongo, nanu basololi yango te. Mami azotala ye ka lokola ndako ezika. Ye azoyeba te ke nyonso oyo ye azoke kozwa na chef, mami aa nango. Sikoyo bandeko, idée ya Sophie eza nini na vie ya mami? Idée ya Sophie eza nini? Yango balobi na vie tozalaka malamu. Omoni bolamu ya mami, bolingo mami alingi. Donc soki totali bien ba, soki balinganaki na avant, donc eza sikoyo bénédiction ou bien nini, grâce moto ekaboli bango. Sikoyo motu déjà akabwanaka na moninga mpo na grâce moko boye oyo Nzambe apesi moninga. Aa moninga na yo te, aa motu na yo te. Motu asepela, camarade oyo asepelaka na mpasi na yo, aa camarade no te. Camarade. Oyo asepelaka na esengo na yo te, oyo asepelaka na bana na yo te, oyo asepelaka na makambo na yo te, asepelaka ntango obimaka kitoko, asepelaka te, epesaka ye masusa na motema kanda, aza camarade na yo te. Aza camarade na yo te. Bandeko, to faire attention na ba amitié na bandeko. Mokili esi ebebi, mokili esi ebebi. Eza na bato ebele balingaka bamonaka baninga na souffrance, or que mokili eza ya Nzambe. Nzambe akaboli biloko mpona moto nyonso. Makasi na yo na chance na yo, Nzambe apesa yo. Mais eza na bato ebele, ye so alati kitoko, oyo bokumbisa ye, bobetele maboko. Alati perruque ya kitoko, oyo bosanjola ye, bokumisa ye, boloba nde pena, bobetele milolo, bimi kitoko mama e yo pe te. Mais soki amoni moninga alati kitoko, abimi na chemise na perruque ya kitoko, abimi ataka présentable na miso ya bato, asepeli te. Sikoyo bato ya bongo, bandeko, ezalaka nini? O Nzambe yango azalaka ya bino moko? Nzambe yango azalaka ya bino moko mpo baninga bazalaka bien te, bino kaka bozalaka bien? Yo kaka faut ozala malamu? Nani alobaki yango ke yo kaka motu faut ozala, ozala bien, moninga azala bien te? Nani alobaki yango ke bénédiction epesami ka epai na yo, pa moninga te? Bénédiction eza mpona moto nyonso. Soki Nzambe abénir moninga na yo, yo ozala motema malamu. Ntango mosusu Nzambe akoki kosalela mpe grâce na nzela ya moninga. Tala Sophie lelo, soki mami afandi, alobi conclusion oyo akozwa na solution oyo akozwa, soki akoyoloba mpe ke mpo soki deya se afandisi ye, eloko esala mami mpasi, aolinga bafanda te mpo relation ebeba. Bavérité ebebisaka barelation. Moto mosusu asali yo mabe, ntango yo kofandisa ye, otalisi ye kaka mabe na ye, kaka asali, otalisi ye kaka makambo oyo asali yo, okomona moto wana bobebani. Mais abosani ke ye nde moto abandaki mabe. Akobosana, akobosana ke ye moto abandaki mabe. Akomona kaka nini? Ke ndeko oyo, ye motu asalaki nga boye, ye moto azongisaki nga boye. Ye abosani mabe, akobosana mabe na ye. Eza pasi, bandeko na nga. Tokeba na mokili oyo, tokeba na kimotema mabe. Oyo olingi te basala yo, kosala yango moninga te. Nzoto na yo elataka, moninga mpe akoki kolata. Nzoto na yo eliaka, esepelaka, moninga mpe akoki kosepela. Yo osepelaka na bavoyage, moninga mpe asepelaka na voyage. Osepelaka otambola na bamituka kitoko, oui, moninga mpe asepelaka nango. Soki otamboli nango, moninga mpe lobi atamboli nango, moninga mpe lobi atongi, moninga mpe asombi, alati. Okozala na motema mabe pa moninga na yo mpo na nini? Est-ce grâce yango epesami kaka na yo moko? Ntango mosusu motema ya moninga eza malamu koleka ya yo. Totika biloko wana, bandeko, totika biloko wana, tobongisa mitema. Biloko ya mokili kotikala, biloko oyo tozozinukila, oyo tozotiela na mitema mabe. Ozwi poison, otieli moninga mpo na motema keto oyo Sophie alakisi na mami, eza mabe. Yango ezoboma, yango ezodétruire, yango ezosala pasi. Yango bato bakóma kaka azalaka kaka ye moko aponaki motema mabe eleka motema na ye ya mabe. Bato bakimakima ye mpo aya motema mabe, alingaka baninga bazwa te, alingaka baninga bazala malamu te. Selon ye, ye ka mutu faut azalaka malamu. Eza kitoko te, eza malamu te. Bandeko na ngai, totika biloko oyo, totika biloko. Yesu azozonga kala te. Totika biloko oyo, bandeko na ngai, eza malamu te. Motema ya keto efutaka te, keto efutaka te, keto efutaka te. Yesu azozonga kala te. Tobongisa mitema. Biloko nyonso tozozwila, totiela baketo oyo, bandeko, ekotikala. Ndeko na biso auta ekokufa, bakundi ye awa, atiki bomengo. Bato bayebi ye, bazoloba atiki bandako, atiki mituka, atiki nyonso. Ayebi yango su te. Yo kowela na biloko ya mokili na moninga. Moninga asali yo bolamu, yo ozozongisela ye mabe. Mpo na nini? Mpo na keto, mpo na motema mabe. Ekomema mingi ba perdre bokonzi ya likolo. Biloko ya mokili tokutaki yango, tokotika yango. Linga moninga na tango ya esengo. Linga kolingaka bato na tango ya pasi te. Yo moto olingaka baninga na tango ya pasi, yekola pe kolinga baninga na tango ya esengo. Yo moto olingaka baninga eza pe kindoki. Donc yo soki moninga aka na pasi akomi camarade na yo, akomi mutu na yo, akomi ya yo, okabelaka ye, olesaka ye, osalaka ye bolamu. Lingaka pe baninga na tango ya bisengo. Tango pe moninga afuluki, Nzambe afulukisi ye, linga pe moninga. Kolinga kozala kaka mutu wana te, kolingaka baninga na tango ya pasi eza sorcellerie. Que yo olingaka baninga na tango ya pasi nde yo non. Faut oyekola kolinga pe baninga na tango esengo, tango moninga a reussir, tango moninga azui, tango moninga azosepela, azo ko enjoy vie. Omoni pe awe na Facebook ya moninga talon nde talon, chemise nde chemise, perruque ko changer na ko changer, sepela pe. Ozali kosepela na pasi neti ozalaki na ye. Sepela pe na, na bozwi na ye. Bo, bo partager ba moment nyonso, bo partager. Moninga malamu apartage na moninga ba temps nyonso. Sikoyo yo soki moninga azwi okimi, soki moninga azwi okomi olukele ba raison, soki moninga kaka abimi kitoko mokano okolobise te, soki moninga kaka atie eloko moko kitoko rouge ya kitoko okokipe ye bien te, okomi kaka bakanda bakanda bakanda. Mais moninga ntango azala na maladi omona azokoka kotia eloko te, nde akomi pire yo. Oza camarade ya motema mabe, oza na milimo mabe, do yo oza na milimo oyo opakolaka baninga nini, opakolaka baninga milimo ya, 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 ya nini ya, ya bozangi. Donc opakolaka baninga esprit moko ya, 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 ya sécheresse. Oza na molimo moko olingeli baninga bolamu te, bofuluki te. Faut kolinga baninga pe na tango ya bisengo. Linga moninga. Kolingaka moninga te alataki mabe, po ani namoni oyo lelo olati no bien te, bobimi boye po anini yango, ndenge suki yango osali yango bien te, wana yo esali yo kitoko. Soki pe moninga alobi okritikaki ti abimi kitoko te, asali kitoko te, maquillage wana etengama esali bien te, okritikaki. Lobi pe soki moninga asali maquillage wana kitoko, fongola monoko na yo, loba u osali maquillage kitoko nasepeli yo osepelaka na, na tango ka, tango ka ya critique. Yo kritikaka kaka tango ya mabe, tango ya malamu osepelaka na moninga te po ani baza ebele bato wana. Bato ya lolenge oyo baza ebele, baza ebele. Bato oyo basepelaka na pasi ya baninga, bato oyo batiaka baninga na tango ya pasi, atie yo loboko. Tolingi bato ya bongo lisusu te. Na tango esengo pe tia moninga loboko, lakisa vraiment que non, naza ya yo, po bayeba yo koza moninga moto faut lakisa yango tango moninga azwi. Tango moninga azwi, lakisa vraiment que oza moto na ye. Na tango ya pasi te, tango ya pasi moto nyonso akoya pa na yo, mais tango moto afulukaka ekomaka penza ba intérêt, bato ya intérêt pe bazalaka na bango. Misusu tango ozwi akoyelo, mais tosenga bato amour vrai. Tango pena moninga bofuluke ye, toluka bato wana ke moninga pena azwi, obeti maboko, obi azo mériter. Ah te, nasepeli. Nde na, na, okomi kopesa moninga témoignage. Yo oza témoignage mpo na nga. Soki nalandaka pena banini, soki nasala nazosala boye mpo na olanda yo pe, nakoma pe lokola yo. Tosala yango te. Tosalaka yango te, ba qualité ya baninga tolobela yango te. Kaka ba, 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 ba quantité ka ya baninga yango toyebi kotala. Aza boye, aza boye, mais qualité tolobela ya baninga te. Eza mabe. Eza mabe. Tolanda exemple ya Sophie te na mami. Mami alingaki moninga na pasi, akomi pe na bisengo, ayebi kaka moninga nango faut tolia, tomela, tozala elongo. Tala nde bato bazosala ke chance na yo obungisa yango. Tango mosusu moninga azali na ba rêve ya malamu mpo na yo, ye lokola aza chef, yo mpo ozala chef, mais obungisi. Merci beaucoup la famille, na moni na j'espère que bolandi lisolo ti na suka. Nzambe alola mona bino, apambola bino, nasepeli kozala na bino ndenge boyoki nga wana. Botia ba commentaire, bo aimer vidéo, bo partager, bo s'abonner, bo s'abonner massivement na chaîne ya mwana bato ya Nzambe Mimi Selunga TV. Toza wana bandeko, malgré bate ekomi mobulu, mais toza wana. Merci beaucoup, bisous bisous, bye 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 bye.